kanisaki lokola za liboso ya kamera na fula makinzo kaleza lilokuta mokola lekaki na Bistar TV sangone panza na kimokili mobimba lokola pegi kamba moto ya sika. Kin bana poto bolanda www.bistartv.com meilleure chaîne na YouTube, c'est bien moi Peggy Kamba moto ya sika kitoko na kitoko bana poto. Bonsoir, bonjour na bino ya bino ya manik de journal sulio na lisolo nde to lobaki to bando solo la yango to bando baba réalité to bando baba makambo ya solo. Nazo remercier d'abord mon Dieu, mon roi, na pasteur nanga Damas Masisa, na pasteur aimé au basse ba pasteur Nangaya, église les repas Nangiringiri. Nazo remercier pe boss Nangai Beni Samba, la star en Jésus-Christ, oza boss Nangai Martin Engi, na vitesse ya fisé l'équipe ya internet. Lelo na yena lisolo ya ba engagement. Ba engagement ya bana poto na bana ya Kishasa. Ya bana, est-ce que mwana oyo zara na yena ndako zara ya yo to moni awa na Kishasa oyo batwazo uta na poto baza koya pona 100 euros akangi 5 filles oya ko bala bangote abala na ye azana ba engagement na ye to moni pe bana basi seki eloko ya grave ezali bana basi baso ya ko bala mibali na Kishasa ba fiancé ba ki fiancé eza ko kufa avani na fiancé 5 ans mais muta poto aye moi sa poto aye aye ko bala fiancé ya batu azwi zemi azongi nango na poto na ndaku na ye ye kuna mobali na ebika keno bano ya botaka na ndaku bazalaka ya ye mais orke bana wana pita tamu bwana kisha sa dume la rabango abete la rabango tolo moi si azwi engagement ya ozwe la papa wana nda ya ozwe la mobali na kisha sa ndaku azo futele ndaku asombela e voiture e ya na batadi ba dedouania mobali atambola na voiture komi sa tata batu parise e loko ya mabeko leka tata wana sundola bana na ye na mwana mwasi ya batu asundoli foyer na ye alandi foyer oyo eza na imengote encore Kishasa marquoire eza vide j'ai baby donc mutu nyonso azolanda kana kolela wapi mbolongo yobimela kote nini fufwe yobimela kote nini batu bazo sundola bana asundola asundoli bana na ye na mwasi na ye et puis asundoli foyer moko de tamso pasa pa asundoli deux foyer trois foyer pour landaka fia poto pour azeli appartement ya $400 garanti pe ana chose za ka 10 mois 4000 balles mais yo mbongo na oyo sali pendant tout le temps soki 30 20 na poto yo ningi kaka oyo ka ko détruire ma bala ya batu ozui zemi oke na ngoku no boti nzoka ne mwana oyo boti na ndaku na aza ya yote aza ya mobali na ndaku te mwana oyo boti aza ya mobali oyo aza na Kishasa. Il y a un baba qui est en président de France, qui est en Schengen, qui est en train de se faire un test ADN, qui est en train de se faire un panzana. Pour ma kama, ma bezali. Et puis, ezali, na mubali ya uti poto, aye. Azui, aya ka kotika, akabola ngo $20, $20, $20, na tongo a koti na katat na ketch, na taxi express na ketch a koti. Aye, et pas bijou, bijou ndeni, na ya ki lobi ndeni, bon. $20, olambe langat. Ake pa Janet, na yaki lobby ya $20 ou la 2, ate 100 euros ya journée, akabou na. Tango yo so kangabana basi 5 ndengo wana. Bijou a ebite ke non, yo a ebike yo za fiancé na ye, wana, oui, je vais t'épouser, ne t'enquête pas. Ngana mwasi nanga, baya araka, ngana mwasi nanga to oke nena divorce. Ngana mwasi nanga to oke na divorce, problème eza te nan bala yo. Orke, na Kishasa, a liaka na banda ku 10. Bo liaka, eh, walo koso, ate zambo na bino. Eh! Bozo liana lo koso liye pa Karine, liye pa Bijou, liye pa Nathalie, liye pa Nani. Ate za mou, neza lo koso, neza ma be. Ba na basi yon na mote ma ba tchake, ba oba la bango. E loko ya ma be koleka, ba se retrouve 5. Ba se retrouve 5 place moko. Ba bi makana mo bali moko. Mo bali wana alaka bango nyon so ma bala. E, en tout cas, mo yaman so ya Nigeria, yon baka zana rezon. O promettre Johnny, o promettre nan li bala. Question. Makambozo le kana Kishasa awa. Makambozo le kana Kishasa. Azu mbongo na ye munde la foutiye femme seule. Aye ko reni. Liboke ntsele nde ntsele na mobali ya batu. Mobali wana sundoli foye na ye. Nga na moni moko azo lela. Abi manik de John. Me soko lingi mobali.
abala pe bana siko a rentrer scolaire koki tata linko et puis après a conditionné pe mobale na linko muna yo na mwasi mais moi si wano linko muna ina itazama mama bana e yo na poto bala mobale azola ndaka luxe encore mibale ki chasa ki a dit marquare baby et pe sa melope a passe ki chasa pe passe c'est le ki na basi na mibale to komika ndenge moto zo luka resika mai nini chola ata poto poto zali ko dinda kaka aye pe ne pa na nga bimanike natika disko na bana atindela ata bana mbongo olia alinga ta ko ya hotel ta onka mwa sa o mata vya zongi ye wana akomi ko zongi na mwa batsa ki chapelo ko bala lokwa chine kuna na poto ba body pe mwa sa tikele bani atike po basi ko maka auti aleki paris paris chine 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 aye na ba biloko biloko akoti na asali boutique ta nga zonga pota tikele mobali boutique a gérer nande ko na emu mobali na okrele yo so mona mobali ba tikele o voiture mobali abi voiture esiki me place voiture esika karakasa moto ba mona ti o so mona Caracasa moto mona ni temu ba la bio fatike zika ki na kota marti mais wapi Caracasa moto ba ange ba mimi ba ko lak sanzambe na kamzo le kana kishasa ba na poto boyoka o na so ba mina sa ba realite ta moi sino so ya ba na ko ya ko zo zemite est-ce que ba na na ba sa nanda ko ba sa ya yo po tata mo pe na kishasa betela ba moto ezama be ezama be ba na ba so yo ka ba boy ba fiancé na mo po yeli mo chumba android e bomi kishasa téléphone amnene allo WhatsApp Facebook Viber Messenger balingi ango somo bale elika ka iPhone akufi na ye wana akomi mwana mwasi batateka mwa manga na ye mwa fufu na ye ne ti babiso e moko e mo osale mission et pas câble mère e mo okeyi okangi mwa fufu na okuna na na nini na mpasa oteki na wenza liberté tete okomo yo isukoli anga mbongo na fufu o ma chérie ti langa carte ko je vais te rembourser et quoi mon coloc dans la catate. Oh j'avais à comment comme na WhatsApp, j'avais eu un contretemps, vol nangai na réserve qui et comment qui boy comment le coûte en rendre le coûte m'takendo tiki na report moi si mususu. Allez on va non je et comment oser la western. Azana numéro moko sale la na poto numéro wana sale la ka et zaka ka pona ba appel ya kokosa na kishasa. Et puis de deux, ezana bana basi bazo salisa bana basi ngana ba misala ya ofele bana poto toza batu ba promesse tant webi ko sala muningi loko na te ko promettre ite biso to sofiva na pasi na mboka oyo be eglise pe balingi subo kabela biso monti bo bitwana ki ndoki makasi bo pasi leki o promettre muninga na otinde lo mbongo o mono kenai western banda lendi ti vendredi au commandant nous carte embouteillage banda embouteillage zaki na au hiver au boy banda embouteillage okenda western otinda mbongo a muninga sombela biloko asombi biloko sali sene ninga zana so otinda ninga biloko ngana otinda mais lobaka na sombelo biloko na chelo na agence tema ba famille ba deceva bango mingi a otinda mbongo na famille lepo ba biye ke mutema mabe akabate okomi ko etise batu ya libanda ona otinda bona otinda e koma tanga otinda tanga ozui biloko na agence na tanga ozui ayo et comme bien mais likambwana ko esalameli ngamoko tango zui ayo oyo ki bien ngai muto tamusaki na moya kishasa na comme ozui telephone okangi botika ezama be tango ebiki osali kamante ko promettre tango yo promettre ngai ko na otinde la ombongo neti Sandrine Mupende soka bina ngai manike na ke western un coup une flamme soka sana ngota ba pande John Mikolo pena na apena mbulu ezala rabongo ya gile maindu ya gile maindu le mannequin de Paris mobali ya moseka motema ya moseka aloba kaka temanique de John mon fufu moni na ocha ozo comprendre ninge za wana pena chinoise congo kilo ya matete yeso ka bia ke western mbala moko ata ya mukie pona bakate tindi na ka mo mukie wana pato tindi 30 mois 20 eko aider mais yo okokosa muninga che motema ko cha pema ya fufu awabisa pe bana bite bakyo che langa deja ba otinde langa code Banda eko zela code tilelo code yate oti muninga na baiswa ta msuna kishasa e bongo bimi na obwe abite lokwa ba otina na code pele ona pe mata nanu abimite eza bien te martin engi fo pe sa ba on conseil eza bien te nenge za na botika ko bala mibale ya batu mibale wana baso sundola bana baso sundola ba 5 enfants ba 6 enfants eza mabe mbongo na onyo so zui na poto okena poto mwana muke ozibozu ba mbongo na bino bafuti bino ba femme sese bafuta bino ba mbongo mundele pe mbongo ileki azo futa ka ofele nda bwa kila sata nda mukoto to zo kokateko eya ni na pai Sandrine Mupende
bazobota bazobala bana yango nazo pesa penda conseil botika kokanga bana basi abatna ba $20 na ba stick na ba téléphone botika mwana ba fiancé na bango ya ba mba ou balia ba Thompson na ba dendo bazala ka bongo en tout cas conseil boyoka conseil à Manique de John bana poto li solo yango yo tokoya sina li solo msobisa zobeta ka li solo Ginette Bangosho tozobeta li solo Freddy Kibanda Sandrine Boulouku nazobeta li solo donc biso to na système li solo na Bistar TV na bosente na pesimbote na Jonathan Kadima les secrets d'amour Prince Babia Ndonga na pesimbote na Karine Mokonje la bouche autorisée na bosanité Valérie Kachunga ona benga Kachunga na Chunga babi Valérie Kachunga Chunga na Chunga Kams Kamangu Nina Pai Viki Mbengi mobali ya Gladys Mbengi na pesi mbote na bino nyonso bolinganga mingi Jean de Pierre Badiata noble l'homme qui sent la noblesse Jean de Pierre Badiata noble mama passe ba gros bisou to yana sito o to solo beza réalité ba bitu na baby yeyo bomoni tu na baby hein bomoni ala tu na baby hein o nyonso ba evre ya Beni Samba la star en Jésus o ngamo no benga kabe mère mon boss réalité de amour Manique de John a simi micro. Hey, ya Nina Pai, merci de ma félicitation. Kams Kamango, Babi Nina Pai, Tchunga la Tchunga. Hey, Valérie Kachunga, Guilherme Aïndou, les mannequins de Paris, Florence Kelende, Babi Bonamoto, na Bosanité. Na Bosanité, ma collègue, Nanga Joël, na Chadrak, Lelo Bazate. Martin Engi, Vitesse, Tchuna Baby. Tuna baby, moni tuna baby eh? Eh, nalati le tuna baby, na ina li solo. Tokuta na li solo msusu. Bo babi tokoloba li solo. La bouche autorisée tokoloba ma solo Karine Mokonje tokoloba li solo. Je salue mon boss. Beni Samba, la star en Jésus. Oh nga mona benga câble mère ba gros biso. Mm. Ya biso to vaina biso na Bistar TV o. Nga na vaina nga awa o na vandi o. La bouche autorisée ba gros biso. Ba mama tokos na Belgique, Chancelvi Chiba. Il y a un gros bisou yango. Anandonga la fille du roi. Babi la fille du roi. Anandonga la fille du roi. Akasia Kadima. Ba mama Tokos na Belgique. Na Bosani Bino Te. Chancel Vichiba. Na suki na yo eh, Chancel Vichiba. Ba gros bisou. Engi. Vitesse. Moto akanisa ki lokola zali boso ya kamera. Na fula maki nzoka ezali lokuta. Mokola le kaki na Bistar TV Sangonde panza na kimokili mobimba lukola pegi kamba moto ya sika Bana kini bana poto bolanda www.bistartv.com Meilleure chaîne na YouTube, c'est bien moi, Peggy Kamba, Moto Yasika. Kitok, on a Kitok.